Na boulot na osa musana nga we meminga awa we futeli nga billet tout là CV na nga ezana makasi benga mutu atuni yo question wana oyambi ene mission tuni yosko za mutu anini nga ajo ya tayo kasi nana ba ex ekuba nga so na mission ex na nga pa kengo kamwe papa kengo oche maïbe allez on fait ndona papa kengo voilà. Réclamera droit nae. Puis ça va un problème. On a nyoso. Suba bien sonné ça nani. Azate nrolongo la siko nrolongo la yina chanani. C'est gelé motema. C'est gelé motema. Yangala dame. Voilà, Picha la lunga kaye Beckham. Alors la place on a chacun son ex. Beckham, moi j'ai 5-8 ex. Il y a ça on a 5-8 non maîtriser ex préféré ndeni. Moi si à Robala. Moi si pas e baka. Bali moi si nae. O moni moi si pas e baka, mobali nini oya obota nae. Po lobi pe bako ke bot c'est pas mutu mususu. Yep ça ya bak ça bon. Picha, au monde toza boye. Ils ont les soumons d'Ambalimbi Sarate. Nous sommes des bantous, faut pas copier. Togo copier culture à batouté. Nous sommes des bantous. Malgré mon mentalité, minde les oya tout là pour na juger mon touté, pour na kotate na sala ya moté. Mutu muso atali habité na zota muninga na ngamusi eh. Muso na uzana ngales. Tena zo muninga na ngamubali. Ngakonda na mututé. Ngana ya rabe pona rechicher mutu te ngana na nzambe te pona rechicher via mutu soki na sali entre parenthèses wana pona nga ponga na sala ya mote na ko peksa pe pisha sala mote po pisha mimi mutu la mutu nenga za boya droit ne fifi boleli minus pe vina e balele alves wana pe ba vina bango ngana na ba mama ba respecta nga ba banga nga tongo midi poko basangisa ko pesa nga ba conseil te ce qu'on vend na ina mutu poani na wela nini ngayo na boma moto pona nini ngayo onga na ko na osala ndeni pisha yono banga po faiblesse mama nga pena na yaka na télé nga na yana ba slogan ebele vanda touche-moi partout mais pas ma maman en tout cas je pète les plombs naïebo c'est que la famille veut l'homme qui vient épouser carrosse influent. On n'aime pas les garçons viennent chercher David, coupe-moi le pain, donne-moi ceci chef d'œuvre. Naïbe, moi si nyonso, oyebo sukola mai, azui citron, azui javel, azui coup de girofati. Ils ont passé à la 48 heures en prison. Imaginez-vous dans le luxe le plus absolu, au cœur de Paris. Bienvenue chez Lucky Passport, votre service de transport en van limousine avec chauffeur, champagne et snacks de qualité. Détendez-vous dans notre van limousine somptueusement aménagée où chaque détail a été pensé pour votre confort. Des sièges en cuir spacieux, un ciel étoilé raffiné, un écran TV dans une atmosphère intime et élégante. Profitez d'une sélection de champagne fin, accompagné de délicieux snacks gourmets pour un voyage inoubliable à travers la ville lumière. Que ce soit pour une soirée spéciale, une occasion professionnelle ou simplement pour vous faire plaisir lors d'une après-midi shopping, notre service VIP vous garantit une expérience exceptionnelle. Avec Lucky Passport, bénéficiez d'un chauffeur professionnel, discret et courtois pour vous conduire en toute sécurité et avec élégance. Réservez dès maintenant et laissez-vous transporter dans un monde de luxe et de raffinement. Lucky Passport offre également un service de covoiturage Paris, Bruxelles. Besoin d'un passeport congolais dans l'espace Schengen en toute légalité? Contactez Lucky Passport pour vos démarches administratives en un temps record. Lucky Passport, votre partenaire de prestige pour des moments inoubliables à Paris et vos démarches administratives. FB100, le spécialiste de l'événementiel. Pour tous vos événements de qualité, par des professionnels, avec DJ, équipement, projection de lumière, feux d'artifice, fumée lourde, rideaux LED, gâteau d'anniversaire avec chariot magnifique, service traiteur à la demande, piste de danse, proposition d'écran géant,
photos, vidéos, des caméramens spécialistes, des professionnels. FB100. Voici le salon de coiffure FM Coiffure à Saint-Denis. FM Coiffure est ouvert 24h/24 du lundi au vendredi. Voir sur Google Maps. FM Coiffure balobi salon ezali si rendez-vous. Salon kutana batembele belete. Salon oyate ke o ambriema awa basala ka midel nyoso. Do midel beno lingi mwasi no bimagitoko. Yo bando bana na mwasi ozolula esuste akomo lekonde akomi tata mwasi na bino ndike mama leki nzoka mwasi na yo. Sikopo akoma gitoko awa. Yo pe mwasi mitiki ndengwano ndeoza na guerre. Non! Mubali famo na oka gitoko famo na oka bébé. Sikopo koma gitoko. Pozo malokwa mineur. Pozo malokwa tango kepe na première communion ko kula. Awa. Salon bozo mona oyo. Salon FM. Boya ebele se rendez-vous bo comprendre. Donc awa gitoko ba okanga suki, ba osala manzaka, ba osala basil, ba osala modèle nyonso. Oh modèle au monde pas rien tango alinga kwe na podium ezao. Donc deux fois te. Awa précisément na Katsa France. Salon Oyo, Boya, sera outil partout. Même le 15 février, tant au concert à Wera, na Grand Arena, Batuno Sobayo sa soukine awa. Batubo outa ba par-ci par-là. Bosu sa mutute. Côté Moroza na besoin kutanite. Tant au fan di bapio na te a Romela. Bapio na livre zotanga. Ba pesio bena makamunyo so. Si rendez-vous. Numéro ya mwane bimi. Adresse ya mwane bimi. Sankara de Kunta. Ba sala ka batu ndenge nini. Osco! Azelinga bikanwe tamboyo malobina kobonga te tamboyo wapio olapanda yoloba okotikanga te olapanda yoloba okotikanga te nalelie tamboyo nalelie tamboyo bakongole balelie tamboyo Le number one du fret aérien, fret maritime, Global PM Express, pour l'expédition de... Papa, Nin. Ah, na banobele lo banda kunati. Oh, au monde tant le kai kuna na au monde tant kati ici. Au monde ba maman ko so bele la na bande ko ba kanisa suki. Ne biso pe bata ba agence, ne to ko bele na Château Rouge. Ne na monde na carton il ngelo bozo tina na mboka. Oh, tina na mboka ko. Yango so moye ezali, on peut sanga comme ça na tilo na mboka. Oza na agence. Agence ya ezanini. Menga zo ke na agence pour na tika, biloko na nga pour na confiance agence. Papa, so na tina ngo comité bloqué nga. Na bloqué na téléphone. Mais wana to bunga nit. Elo nyezo la saye ko koma. Pa to kutene na nzela. Na telema kaka. Yo telema kaka. Na telema kaka. Ah non. Nyoso ya o monanga. Ah boyete. Ngana sana mutu na tindaka Global Express et pas ya Patrick Malovengi Baoba assurance libérée. Papa na lesa bana na musalo papa. Na musalo muyibi. Salandi. Papa. Paris 18e arrondissement. Malovengi ye Global Express awa assurance libérée. Papa awa ezande nini awa. Awa ezali toujours tinda bakoli ya avion ou esalaka des jours. Toujours pena fret maritime. Ba fret ya avion ya on tobengaka fret aérienne. Esalaka des jours. Totinda na 3 pays d'Afrique centrale. Congo Brazza, Congo Kinshasa na Luanda. A Congo Kinshasa toza na commune ya Njili, toza pe na commune ya Kalamu. Toza na A45 avenue Bongolo na Matonge. Global Express totindaka ba mituka na nzela ya mai o ezali ya bateau na ba conteneur livré directement na Kinshasa. Totindaka pe ba carton to s'en charger na douane makamnyo soyo oké récupérer voiture na na Kinshasa ndenge ba récupérer carton. Kina Angola tozali na Palanka, toza na Mabor, toza na Ojaenda. Na Brazzaville totinda na Point Noir na Brazzaville. Global Express li akomi na Chine, na Turquie, na Afrique du Sud. Ba miro na biso eza na oyo place bat bazwara biloko ekomela. Omoni nini? Ozoni maboko pambati. Kasi pona tikango na Global Express. Ah otindi na tindi ko. Ndako tolo baboye, bazo benga nga bazwi déjà. Vitesse wa. Oh, papa, vous avez pas contact dans votre agence? Vous avez pas contact dans 25 Rue Léon, Château Rouge. Chez Patrick Malovengi et Atakate. Pal PM Express, agence ya fret, ya mboka na biso moko. Qui sale.
Ouais, salut partout dans le monde entier à vous tous qui êtes en train de me suivre en ce net moment. Quant à moi, les vôtres humbles serviteurs, Picha, Nkimu, les soldats de la presse européenne, les soldats de la presse congolaise, toujours au four au moulin, rien qu'à pour vous servir. Et puis c'est mon devoir de vous informer sur votre chaîne Image Pro TV, la marchande, chaîne du moment, chaîne d'actualité, chaîne de nos informations, na temps réel. Voilà l'actualité, n'oblige. Aujourd'hui, je reçois pour vous, elle s'appelle Fille de ouf, Mimi Kabongo. Incroyable mais vrai. La plus recherchée. Hey, non, ils sont battus, ils sont battus tout. Et le bon papa Zahir. Battus, ils sont battus, ils sont battus. Battus, ils sont battus, ils sont battus. Jazz ka vouloir passer la pression. Oh, Moutounanga. Papa Zahir. Tout solo là, déjà, vous ka voir, grâce à Zimmer, réalisateur jeune. Alors, il débisso, alors, fongolé la bisso siko. Chiki to papa paradis a vendu dans le restaurant, alors, t'as la bisso. Et puis, Paul Mwamba, papa social, le beau repé, ça va karaté, a vendu siko. Il y a Outari bon à Portugal, a profité déjà de ma vacances. Pour le bien, ça, pendant la période de la fête. Et puis, Patrick Malo a venu, grâce à ça, on gère, t'inquiète. Patrick Malo a venu, Global Express, yes, na musique, on a vendu, na Avenue Léon, 25 rue Léon, à Château Rouge, agence de fret maritime. Donc, on a Congo, Angola, Brazzaville, et pourquoi pas Diesola, London City. Il n'y a pas plus Zola. Agence Diesola. Agence Zola Production. Avenue Marcadé, 31 rue Marcadé. Voilà. Là, déjà, pour ne pas beaucoup monopoliser ma parole. Et puis aussi la famille BCBG. Andei. Andei. Wengemen. Et puis, pourquoi pas la musique congolaise Andei. Parce que c'est Gain Mignon, Maniata. Il y a Blaise. Oboyebi. Boyoka. Evre Nae. Oatiki. Vraiment, la famille na biologique. Na moni kulut na biso Alain Pela, famille Pela Mobimba, Baolela, Yabango, Leki. Que son âme déjà repose en paix. Et ça va tout passer. Et ça passe. Moutouma Bouzala qui n'a chef du gouvernement. Banafani Moya. Il y a grave. Bon, il nous a précipité, c'est la vie. Hein. Voilà, aujourd'hui, je reçois pour vous la fille de ouf Mimi Kabongo. Je tiens à dire bonjour et bonsoir. Bonjour, bonsoir à Picha, ça dépend de l'heure à laquelle. Hein? La fille intégrée. Bref, d'ici. Picha, de moi. Un peu souriant. Ah oui, moi j'aime sourire. Hein. Ça me fait. Avant de côté, je suis la belle abisso. Yopé. Oui, c'est bien mignon. Ouais, yananga pinda. Ngai nayebi segen pona ba wenge ba série maison mère nani mo ba guerre wana ndezala ki quoi. Adaki mutu pinda ya yama kakol machine. C'est bondo. Ngabi nana adaki muta c'est bondo ebikaka. Nayebi ya na tovanda une fois na cheta montabeli maki wana kitoko et ça passe déjà kutata ko yeba ete ko kufela kaka ezaka déjà passe c'est maniata dans mukete na mboko aya sali penda makambo belé abeti drum na ina kimia makambo tout bon le maître des temps et des circonstances les nzambe mutapesa ebiso e mutazui to donc ça ka lokumu pa yeme moko Nzambe mutape saki yemokazui à tout honneur à tout seigneur c'est Dieu qui donne c'est Dieu qui reprend donc toza na ebele olobate a précipité bisonzia na bisotu bon peut-être to loba bongo pour salami peut-être na calendrier nzambe yebeke mukolo wana ya oza sute OK tanyo son nzambe mutabi pisha même biso to vivre to kana mukona biso to okende mukolo mutuka nzambe muta permettre diable azalaka tana accepter na nzoto mutu so moni diable koti sike nzambe nda permettre loka bon et ça na mapo bat ba mona grandeur na ye grandeur ya nzambe
Voilà, tout continuer la biso Lionel Bosseté la Pulga. Ben, avant de commencer déjà mon émission, tonto kota to zina na mozindo, merci beaucoup na 13h lumière Zamba au Zawana Weranson phénomène Ngama Makanda va se produire déjà ce 29 décembre à Olivert na boulevard Wana. Production signée Majeco production boya bo fêter ba fête il y a nouvel an bo profiter na Père Noël Ngama Makanda Weranson déjà sur 29 production signée Majeco production. Merci beaucoup Trésor Lumière, billet standard sur 20 € et $20 allez dire à Kinshasa et puis billet VIP c'est $50. Concert il y a fin de l'année 2024 Weranson. Maintenant matanga boya est-ce que ça là ma ben sinon surtout pour la production besoin qui déjà mbongo. Ah d'accord. Oui. Donc pour na yebi vient en Antone à la mutako compature na batu makasi. Oui, surtout des Caire et puis yebi kaisa musala surtout biso na poto à toku fel nani. Et mundele kuto yebi sa to ba sala opération mutema. Aolo bana on a kimia nyozo. Oh yebi so me. Nana ba problème pour ça mona munganga mais lobela minganga awa. Nasoka no ishasa. Oh yebisao na 12h30. Non ça a disouté. On dit que les quelques jours Mundela mystique. Ah. Embe Gabi alobi a docteur ayebisa ki penake. Webi ya Gabi nalingaka bongo. Tenga laisse tomber. Tumba. Komba babola na biso to pesa to ba mo yo so sali chaîne faut tu komboka tumba babola. Il a pino ba concert na mo. Bon en fait nga fana na ya Gabi bien jusqu'à présent on a zona problème monter na Gabi en tout cas jusqu'à présent quand la bien na ça que fort éviter non yo zo problème na lingala les katante la Gabi comporter mais Gabi to on ni même ça quand ta la vie ta oyebi comporter même faire basket et moi que ta e bana la Gabi de et Gabi a tout matin ou raconter o moni ngani na bo atana zana likambu na opisha o mona tana na likambu na opisha no ya Gabi te ya Gabi so ebise na 10 na 11 oyebi ya Gabi amutu ta ebisa ki epena ya Gabi so ngam na tongi opisha oyebi so pisha likambo mimi muta bisenga même obiki sina dana sifo mobiksi mobishwa ebige ya Gabi ata mutu ko soigner likambu te ya Gabi muta teke mais c'est nickel. Même d'ici, TikTok certifié, monétisé. Non, Bambote, en tout cas, Papa Nickel, bon séjour, en fait, Papa Nickel, c'est que Mboka na yo, bon séjour na yo, Papa Nickel, mon biwesh, mon bichou, mec d'ici, TikTok certifié et puis monétisé. Waouh, c'est un truc de ouf, hein. Président l'a dit, ah, mais c'est condoléances na Lisboy Mobimba. En tout cas, président phénomène notre yaya ikolo na biso on est de cœur avec toi yaya to ebike kokufela izaka vraiment pas si pour piko wana azapenda mutu ya munene na groupe puis quoi ça lié la dit penza pas si donc les choix éclairs tous un choix les choix éclairs nzambe mutape ça biso pa piko yepe mutazui mutamalamu akendaka ni sika malamu exemple à suivre banda Lisboy banda alongwa te azalaka na Lisboy ya omoni président penza kata ki tourner akendaki penza l'âme de port de Paris alobi a phénomène la DSOB a touché nga la tibolingo moko na papier wenzi na barumbu aloba vraiment na komisa ba sincère condoléances na ye na famille mobimba Lisboy groupe wani comme déjà famille et puis famille biologique na ye toza vraiment de toza wana biso pe artiste to kufela ipi kwa za acteur munene adam to mukete biso daina président va kende to sala mo dai mo kwa mukina ndinga Paris awa le lendemain nango président kendaki kin ba fiston tangema bazala ki wana ba président 2 minutes Igor ba vient nga sia tout azara wana bango bazanga raté vraiment surtout ya sia tout penza mystère penza dagina biso mama Patricia Bipale tozaki wana na balipati bato bazaki vraiment ebele wana tozaki wana lobi nango président kendaki pour il fallait kaka assister. Oui, voilà. Mais par rapport à la communauté, il y a Bandeko Nabino Pe, Ninga, il y a Lissano.
nde boza nde bo passer ba séjour na bino bozo monana à part na ba circonstance ya matanga. Non ndeti président 2 minutes yebuto bien que papa ambiso ya radana chasser ni sozo ya chasser ni oyi la bas ne président bima la bas ne chasser président mimi déjà depuis ne to salara na biso même soka na ba Kinshasa no mona kaka oluka bino wa bino bongo bokimi te mona obela no boya to stande salara on est là, on est ensemble tout ça batu misuba kuma dana ba kayu batu misuba kuma na occupation belé men moi ba téléphone ba lobi poto temps eza penda mo mukende tu yo pe na kamwe le loto nani bon barob pesa disponible pas ici Coco Network ce que bengi ici Coco uzo barob pour na ba grande dame et ça da bino mo sekete on est là picha ouais to ko tana biso pena na suka bisanga de balo waso maluku suka kichasa on de la biso piroger mon mboka lili lili mutune oui surtout piroger to attend to solo na ya piroger mon mboka Allez, c'est bien mignon, il y a un voisin, il y a une déco, grand frère, donc voilà. Toko taka na sombela ngba lobini na sombela suka bisanga. Na sombela ngba lobini. Oh bangaka. Non, même pas, moi j'ai pas de problème avec des gens. Ouais, en fait moi je sais comment me respecter. Non ba uto laksanga ba bini mo ke botami asika. Soki botama pe kalanga na ebite ba laksinga sika pa nikleti lelo ebisinga ba na famille bota. Bazana ba cook. Baba Cookie, yosko za piano. Babi nini? Pardon penda. Donc comment la famille bota na ba comment na ba tendance? Et pour nous on va on dans le monde on va théâtre. Bon ce qui dans le monde font dans âge vraiment picha, on a question ko tuna ngata. Ouais, je te jure. Bon nga pena âge tuna nga question ana. Maman licenciée certifiée atayomo. ngai na mimika bon la fille de uftuku question wana fo benga ye Niklete lelo wana lobino uvanti na kiti na otunye yoza mutu nani ngate ouais bon ça on peut m'abêter non picha l'âge que j'ai ça me permet pas moi l'âge que j'ai picha ngana ina poto na ebuloti na ibulo na usa musana nga we meminga awa we futelinga billet tout là CV na nga ezana makasi benga mutatuni yo question wana uyambie ne miso tuni yusko za mutwanini nga ajo ya tayo moko pesa nga ajo ikokate na montra Rolex na loboko atayo moko ngenga ka montra ngo mais sinon yo tournaka si wapi ngai na tournaka partout même pas mbanda nga so mbanda nga sali chaîne YouTube na chaîne YouTube TV mbanda mimi no ya oyo ki pele na kombamba mbanda nga na oyo sala na suka futinga mbona nga na kesi tout pour moi ngaba mambo ane tala nga te je regarde que ngai ponyo na succès na carrière na c'est tout pour moi le reste moi je m'en tape je m'en fous na tournaka déjà na SB na tournaka déjà pour éclaircir yo bien na tournaka na SB na tournaka na famille Bota na tournaka pas Dinana na tournaka pas Koé Michel na tournaka pas Cardozo na tournaka pas Jérémy Chaban l'homme de ma chérie na tournaka pas tonton Omari na tournaka pas Pierron Dombasi na tournaka na tourner na tournaka pas Fanny Massoudi sans oublier Mimi Kabea na tournaka pas na tournaka pas Dinana la douce na ta kuna film mon tourner awa donc aussi c'est là on kuna na kin na tournaka presque ce que ça s'enchaîne na tournaka na sanyoso OK na tournaka partout dans le monde. Wow. Soki mbanda nga passer di chaîne YouTube yemo kana me conseil bi ke mbanda nga so benga en tout cas je suis dispo. Et belé na ba extra 108 c'est bo mbanda ba ozang. X108. Ouais. Bon ba bimisa ko ka mo ba li moko ba maitsa ke miniature tongo midi po. Kay batanga ba fo ba ex. Batanga ba fo ba. Kasi nana ba ex kuba nga so na miso ex na nga pa kengo kamwe. Papa kengo. Ah oche Ngai be parler on peut. Non, papa kengo ata. Uyo tanga kete. Voilà. Allo ba ni papa. A réclamera droit na e. Puis ça va problème. Na problème pour ni. Au Patrick Beckham aloba chacun son ex préféré. T'es dans côté. Olobi? Nazo Lukaku tu ya rectifier place one. Beckham. Oui. Beckham yo kaka.
Chacun a son ex préféré. Nazarata n'a ex préféré. Mon ex, ce sont des choses qui n'existent pas. Maman. Mimi n'a pas dit ex préféré. Je suis malade. Ba bon moment Lexa. Nazarata on a te bon moment ya ba 5-8 wana nyoso. So ba bien son ezanani. Azate. Nolongola siko nolongola yina chanani. C'est qu'il est motema. C'est qu'il est motema. Yanga la dame. Voilà, ça puis la Luka Kaye Beckham. Allons la place, on a chacun son ex. Beckham, moi j'ai 5-8 ex. Il y a ça, on a 5-8 non maîtrisé ex préféré d'Eni. Diego Ka okuta rappelé dans un magasin. Diego Ka. Au bout de la peine. Na métal couillé na maîtrisé été. Hein? Oui ok. Bilanga tomate. Oui ok. C'est quoi ex préféré? Mon ex, c'est le quoi mot de circonstance. Il y a un micro dans mon Beckham à bon, il s'habille. Si c'est un moment ils a sur YouTube featuring Fabrikas. Calcul, la vie de calcul. Merci. Balinda yebaka, moi si à Robala. Moi si pas yebaka. Bali moi si nae. Au moins moi si pas yebaka, mo bali nino ya obota nae. Pour lobby pe bako ke obota c'est pas mutu mususu. Yep c'est ya bakisa bon. Allez-y sur YouTube et téléchargez la chanson Calcul. Chacun son ex préféré. Chacun de nous on a calcul nae alors. Au moins na calcul ensemble. Et yebika ke. Puis au moins le autre sur la makamususu lobby bako obala pe mutu mususu na famille na. Nga na okanisela shigito papa paradis mabe ye ma okanisela papa paradis wana na Paris awa pour nous flatter te moi je suis pas un flatteur yo ebinganga flatteur te na lobaka bosolo mutu na mutu au ça l'époque na ye mikolo na ba restaurant des époques à papa paradis il faut bo assumer yango papa paradis soko okei olia bien omela bien accueil nan lo que c'est pesanga papa papa paradis eza non accueil et kuba et vimba ça veut dire calcul ya papa paradis eza calcul ya mimité Hollanda place Beckham abongisi yango wana chacun son ex préféré na tika la bosala challenge nzembo wana dépend na ex préféré te siko ya calcul ne goa calcul donc yo kanisa pona ye moi yo ne o calculer lenga so la mona bat mabe ye ngabe na la lo cousin na o calculer que yo foi okuta na 12 na leon elibolo ala vida compliqué asimbe na tableau au comment au lobby que faut o sala calcul na yo grâce à ça la calcul grâce à face à pe calcul so ye na libala ba 1 plus 1 est égal à combien so gena mathématiques 1 plus 1 est égal à combien calcul voilà Paul Mwamba papa social bon séjour ici à Kinshasa. Paul Mwamba a vu. Au suicide de Paul Mwamba a besoin comme elle était. A fond de la gueule. Bien Paul. Sans oublier Djibril Biyaki. HB Djibril Biyaki. On sert na biso à Bruxelles on va aussi dans salon ezarani na matongi wana. Oh là là, zo mérité makambo ebele Kandi beauté sans babi soko lingo sala suki kitoko za pena na Belgique wana to benga ngo nganda ya bastar Kandi beauté. Oh non, c'est une fille trop bien. Kandi beauté. Voilà. Dans salon de coiffure na so linga salo basuki ya kitoko même bâtissage nil pareil na Belgique wana kana wenza matongi wana penza au mona salon kitoko bakomi Kandi beauté. Voilà Kandi beauté. Olga Kabel aussi. OK. Namboka na Bruxelles et puis namboka ba Ansuluzolo na pesi bambote belé Fantomas Jiri aota la biso. Mais lelo yo na mona ki yo vraiment na ba réseau na yo tie moi na sali honneur. Mais c'est ka moi nango. Ya yo ataka moko la grande fille. Attends na bana 10, c'est mon calcul. C'est mon calcul. Toi mon système calcul mental. Ou calculer. Et à Bota, et si vous prenez bateau. Baka moi, bon la jolie taille est slim. On va louer maman, lesbienne, on va louer l'ango, puis on va Babi nini. T'es tout solo la penda pisha. Ça lesbienne. Ngas ko vivre l'homme soubat baloba nga kama. Pisha, au monde de tozaboye. Et dans les sous monde zamba limbi sarate. Ezawana. Nous sommes des bantous, il faut pas copier. Togo copier culture à Batouté. Nous sommes des bantous.
malgré moi mentalité mindele zo ya tout là pour na juger mutu te pour na kota te na sala yango te na tikala pe kozala yango te na banga nzambe bango bana liberté na bango bapo na sala choix na ye oyebi mutu musupe so akoma lesbienne oyebi tina komela te mutu mususu akomi pede oyebi tina komela te trop de déception surtout na makambo etali love mutu musu atali bitena zo ata muninga nanga musi musu na ozana nga les tena zo muninga nanga mobali nga konda na mutu te nga na yaka pe pona ko jije mutu te nga na nga nzambe te pona ko jije via mutu soki na sali entre parenthèses wana pona nga po nga na sala yango te na ko peksa pe pisha sala ngote po pisha mimi mutu na mutu nenga za bo droit ne fifi boleli minouche pe vina balele alves wana pe ba vina bango nga na ba mama ba respecta nga ba banga nga tongo midi poko bazangisa ko pesa nga ba conseil te lokwa ba mama busy mondele mama présente ya force tranquille oye ba mama nela yonga motema papa ni sembula oye ba chimene makoso GPS motema jesa ki nga ba ninga ba marié ça veut dire so ina sala likamobe nga sala likambu te po mutu asali pisha comme pisha sombi voiture nga pe na beta ka motema te ai pasite wana cop na nga te de lelo beaucoup de gens mo matalana baninga ba oboka ba voiture chère bandaku na zaka na taxi na nga express l'essentiel est comme ça na destination so pe na moni muninga na nga ko kenda ka nzela na nga lemba tika ngai na koti na kei lobi za te ko ataki sensita ko mata na ko mataka kaka pona ko lemba ka pe mituka te na ko mata ko le kanzela na nga o ko memaka nga kaka ya Bruno Lubika mbongo ya propre le seul vieux cuméreste le partenaire officiel de Mimi Kabongo ya Bruno Lubika ya Bruno qui ne picha sabolinga na ka fia makoloti lelo ya Bruno mbonga propre monanga ya nanga monanga déjà ba ya monanga bakana nga déjà zambota ali a dollar il a la té wa muta mobi chou mec mais papa nickel voilà tout continue mais sinon surtout bitozo ngape lelo yo ba poto lelo ba montre Rolex ko beta kanga ya et ko traumatiser misu nga lobi grâce kazi ya mati minda toni OK ya Rolex ça on a vraiment et ko clignoter lelo mimi surtout bizongu ça ba tout moquer par rapport à vie réelle de baloba atom susu ba passer au monaki to ba mauvais souvenir non la vie réelle et kozani ou ta la place dans ba commission lelo yo non puis biso ba toza mukile pesa chance te et on elinga oyemba mingi ba sera ba nzembo ya sera Eunice Manyanga na profiter pe na saluer Tanzambagu Mwenzambe Tanzamba bi mamina kitoko yango mamina kalumie et na profiter pe na souhaiter joyeux anniversaire na camarade nanga Gina Mianda la dame de Bomini la grande dame de Bomini Gina Mianda wana batu penda batika nga te na poto ça fort personnel Gina Mianda yependa tika nga te témoignage il na matière okoma témoignage nanga avant yoloba na simba kisi kendo tuna Yesu biso to bato témoignage za pisha na mukila nzambo nini to sala te na mukila nzambo to luka yete ndenge nini mais tonga komi na moment nzambe isimbi nga penza yomona za naninga oyina mutu te biso to nyokwa mina vie de l'autre comment on soit libre penza ya kimia to baka na nzambe merci ba message ya boy fortifier batna banda moninga so tali télé réalité na na sala à l'époque oyo kanga mawa o batu babimisa ba vidéo ndeti po ba humilier na leka na ba vie moko boye mais ok bato bazaka na ba vie bien mais le lotalanga bisika na za moni ngolu ezaka calcul nzambe tant to lobaka a renouveler ka bonté na chaque matin to yebaka ndeni to sambela nzambe so zo sambela nzambe solo supposant kisi zala pe na kisi wana ya solo pour le maître des temps yemei yende mutaiba okata makamnga benga ke cour suprême de justice le bas prophète Mesimbala ya da cour suprême de justice pisha biso ba mimi so to bimi na ba famille ba tête haute nga tangi mingi te nga zara desi sa pamba diplômé na zo pe diplôme on a ba cafouillage le mwana nga sel nga fierté
Osika kenda au logo tela yo. Et le moi na senga fierté licencié. Je suis fier de ça. Puis ça, biso olia bantenge, oui bantenge. C'est quoi l'osso te loso te masangu baniki babimiso mwa minene bayimbule ngo bazwi mama biso azwi fufuka ya likolo po lambela bino bantenge wana lambi yango azwi mafuta chipo esa bino constipation te imagine toi ce qu'on vanda na ina mutu pwani na wela nini ngayo na boma moto pona nini ngayo o ngana ko na osala ngunde ni pisha yo no banga point faible za mama nga pena na yaka na télé nga na yana ba slogan ebele vanda touche-moi partout mais pas ma maman à ma maman en tout cas je pète les plombs naïebo c'est que la famille veut l'homme qui vient épouser carrosse influent on aime pas les garçons viennent chercher Davina coupe-moi les pains donne-moi ceci chef d'œuvre naïebo moi si nyonso waïebo sukola mai azui citron azui javel azui coup de girofati ils a passé à la 48 heures en prison challenge et vandi vous comprenez na yesu na souke loka souka na tikela ibango 2025 na zamu to mabebo sepela na tena mukili ya nzambe 2025 na mukili ya nzambe bato bo sepela na tena 2025 zamu to mabe bato sepela no au moins na 2025 en tout cas mukili sepela na ngate désolé que sepela na ngate na 2025 moni 2025 en tout cas en tout cas na 2025 mukili ya nzambe penza linga ba sepela na bango na yote au vivre longtemps so ka bato nyoso bako mo sepela no liwano ikomi pembeni moni nzambe alinga lokumu ezonga akapa na ye pa muta mukili te créateur iye moko mukolo nini moni biso so tolati kitoko boye obimi kitoko bolati pe robe na ndenga mikili penza nil par ailleurs chez Aisha Okoko awen business ozwi penda robe ya bien otamboli pe na nzela mbanda pa zate ozaka yo moko pour ezoteka mapena ba prime robe abordable ni par ailleurs chez Awen Business bokoti wana oponi ba robe ya ba marque nyonso tozala ngo ya milai to na pe ya mikuso ko chape mo basket neti ngabo na cha mo ceinture na nga ya ba doré par rapport ya ba nini na che basket na nga mo sac na nga na china nipika na bimi grande dame son nzambete na ko selo mambo boy na ko kipenda ko boya ka nzambe na nga pona biloko mukili vanité photos ala na ngo po c'est important. Ah bon? Ouais. Vanité. Moi, je suis tout est. Tout est vanité. Le kuta, aux yeux, on était. So qu'on yeux, on met le sabiso maïté. Y'a on a ici na batu. Vanité, c'est important. Nena na vanité na kingo. Vanité. Zap na vanité. Nena la type boeza vanité na anango. Suki pena mutu beza vanité na ofungola na obwaka vanité nyoso na samu kilanzambe foza no so moni mutu akomika ozana ngonde te mukolo ozo relaxa biso ke ozui vanité il lo bala ngo patience muki baloba vanité tout refait mutu sala ngazala bo moito kufa ezali kaka mutu nyonso tuna mutu ambongo ao raisonner ka fona yo mona libenda tour Eiffel mobiki sabenga ngo libenda moto papa Nickel benga ngo libenda moto. Voilà, merci on ezagi réalité tamsu ya vie réelle na yo soki to bisko to ya na théâtre en réalité ba difficulté okutana peut-être non en fait ba difficulté na musala nyonso ezanga tata yo pe na musala no il y a beaucoup de difficultés ba difficulté zanga te boko koma pe na tournage boye bo tourner pété boko koma pe boye musala salamité journée chômé bozongi pe boko ya pe boye makambo susu ekutana libino pe ba imprévu bandaku ba makambo ezanga te belé yo les lisa nango yo te tam susu ba producteur de commun ba ozwa bateau te c'est rana pe va venir biso a Manu Luvaka ba Major Bisadidi parmi les producteurs. Non, on a vraiment la chance de travailler avec les producteurs. On a vraiment été. À l'époque, on a biso to dembela moi écrit biso na biso Alpha Bokole honorable ndego ya Gigi Bokole auto fêter anniversaire na na profiter pe na souhaiter ba joyeux anniversaire na biso à l'époque on a tous allé wana to dembela on a mais époque ezaki ba tendance que boy non ngapina na mona ki vraiment te.
okute no na mwa difficulté te baninga nyoso bando à part wana bando benga na bango na facilité zaki te bando benga na pété franchement ya mutu normalement ngai soki na kota ki na nzonzi eza grâce à mayonnaise ya mayo ya mayo nanga mutamimanga na kuta ina modero totokani ina modero tende balwa te ngam yo no bandati otuninga question no répondre ngai à l'époque wana ya mayo azaki pire mutu ya mutu nanga moroboye to banda coopérer na ye yama olera kufeli grande sœur na ye moi synthèse muke to ya pe matanga nde ezala ka yama bien modero fotela ngam mimi o mutu nanga ya boye ya mayo ngam ta mimi ngana kota nzonzi na kuta na batu nyonso to nzonzi c'est ya mayo à l'époque on a to débrouiller de makambo nga pe na mutu na ba jalelo nga ba wenge biso kina na biso la zamba o mo ba trop penda ba nini te ne ya mato modoro yo changa na banzunzi moko changa pe ya ba ko chacha penda te ya ba malonga longa te mo ba mo ye mo de tableau le mo ye mo journée mo bimba po tourner te abi musa ngonde pasi boy na songe na ngakop na ba maram na ngamususu ka bongo nde na ko s'installer na ngam na yo vanda pe na bule pe ndenge zalara na ko mpeso peza kesho komi a chenga soki ya mama kalunga komi a chenga ndenge pe makamo tu ndenge kenana na yo kota groupe moko ya mama vie ya Queen Mada nouvelle vague de Queen na yo kota nouvelle vague na bundi ba mama mbango pe ka keba ba na yo longo na yo penza ko chama yeli na nzonzi tema na yebana déjà na bato à travers ya mode na komika boy ti lelo fi de ouf Léo Sobabi Totokani aza mentor na yo pena ye mutasala. Non mentor bo expliquer nga non mentor ezarani peut-être nga na comprendre mal. Ouais. Tout Sobabi pena yende pena mutasala ke abimisa yo donc tout ba parrain na yo. Non nga ya moda parrain nga te pona kozala lolendo te na lobana banga nzambe. Je respecte les gens. Na banga na pasi pisha ndo moninga. Na banga makasi na mabe koleka même morgue. Na banga sku na lingande na loba bosolo batule musu ba comprendre te na mi maman fait na ni moi ya sie de balobara to na grâce na ye to ndele to na bino boeto seka to za na ba mo tenga penda na grâce ya suleka uka neto ya gifu moni ndo lobi olobi on goût moni lelo ndeto ye poto boye eza grâce ya suleka uka to ye penda na gauche soulé to ye na droite soulé ata to ye na milieu to vandi sika soulé to koko zapete ke ndeto ya ki poto boye tata mwasi mama kulu tute suleka uka par Zouzou. Soule kauka pa zuzuzu. DBH traiteur débourayet. Ndeto mona pe moni pe chimene makoso motema jesa ke inga lelo mimi so pa yebana na ba joueur muso aliopa eza grâce ya jesa ke inga. Jesa ke inga. Ya da ke tanda supérieur ya ba liopa. Oyebi esikoyo. Voilà. Abete ba mbote. Naski o mone no ke nango. Mentor eza mutu azui a sacrifier makambo ne tout na ebite sono loba mabe lelo ndeto omona boye pisha aza peut-être fouille ya mutu moko boye so lelo pisha olia lisangu eza mutu mobe mutalakisa kiye bongo nga pembe na ya mode na yaki osa théâtre bien sûr mais ko booster nga ya mode boostanga te na loba ka bo solo nzamba lola omo na linga kuba question te so na répondre posa mutu nanga biloko ekimisa nga be mission yango yo balinga ko latisa nge loko mobe na nga na yeba te mukili nge ebimisa nga mabeto ndeni nga moda changa nzonzi teke mutu ayebenda boye charge film moto pesi mutu bete ndeto mona lelo batu msuba okende boye bazui film écrit par Kingani principal mutu bete nga mimi basala nga ngote nga na yana joie film ya liboso na joie na nzonzi ezala aussi contre Pechanga à l'époque nazala mwasi ya bobo ngana la ingratité omoni vina ngeza bien nga soko kabela ngana yebana na baisha kokole msuba tongo Aisha ngana yebana na isha koko ya voiture te ya makolo naturel ngai bona mutete ngana yeba ngana ka no flatter tene na la boye tambu nzuni ngana na flatter te na tante na flatter non Ozomona na nzaka ta ona te pisha na linga pe ko za flatter te ngaso mabeza malamu eza obala diye komela si to ko mato si c'est to ke malembe to na pengle no place pour na succès on répondre sur la question ôté
Il y a modèle à l'époque au komane kiri biso na biso honorable Alpha Bokoli. Soko bando beta na YouTube luki ba film Alpha Bokoli au monde longa mimité. Ngala ka clair vient en honorable ebi. Lem su Gigi Bokoli au sengila nga kutu ba changa na film. Simanto mutu nanga. Moi Gigi Bokoli alinganga na ku fide ufte ya kini ya pamba. Mwana bena omela mbom muskador na e o mona bena so ngokende a symbole o bela loboko. Gigi Bokoli simanto mutu nanga ngaya moda ko maba film changa te abustanga te nga na lobaka c'est Jésus Christ nazali on a mukili ko talela mutu te talela nzambe ozala jamais desi na vie na yo lem su bat ba mona pona lobaka mutu abimisa na nzondi pisha yebisanga e changer ngani e longola ngande tinini. Ah oui, c'est pour ça Jojo Ngonda il mène pas autant la personne à pesembo ya mo na tuna kilo mo na ngena ya wana l'air na otuno obala ko bala ndenge ndeni tam so bali mariage to si tape na mariage amu na vie déjà boy mimi akabonga bala na divorcer belé na bala Boluka ba invité grâce baluka ba invité tigas grâce baluka ba invité bozu invité ba divine bonga boluka ba invité nga invité na sana yo penza kama na tikeli nga 12 kilos. Ouais. Pour Némio Hanza. Bella dinganga la patrona camarade nanga. Camarade nanga ya mutambongo ya tongo bella dinganga. Wana wela nga ba chemise ba Zara ya au moins ya poto ya kala. Ces années là. Bella dinganga sko yela nga déjà ba pantalon ba chuapanga penda ba efungama ba chemise ba Zara ba t-shirt ba Zara ba H&M tout la ba sengle manini papa mutala ksanga ke chamo jean cha sengle ou ba ki chemise koloti ki mo de bouton bella dinganga. Ba Londres ba sola bien ba union sur Londres Pombo Gilles Vassimba etanya mukoko na pisi osko mutu moko Mamina Kalume. Mamina Kalume, la femme forte. Ngamona Baxelo, la femme forte, et puis la femme combattante, et puis la battante. Ndoya maman moko, ndoya maman Denise Nyakiruye. Meilleure photo bois qui est bien. Matinyo sobazo lobaki akendega à Kinshasa. Tengana mone nanuti. Ti fo bana no romona. Ava kende ndoya maman Denise Nyakiruye onanga. Ndoya maman. Avec le larme aux yeux. Manifeste-toi. Manifeste-toi, s'il te plaît. Je suis ici en Europe, je souffre. J'ai problème. Avec notre fondation là, je suis là pour toi. Voilà, Landry Bisside aussi, Ndoya Mokonzi, il est en lobby. Landry Bisside n'a pas son beauté. Pourquoi pas le vice-gouverneur de la ville de Kinshasa, Edi Ieli Molangi, papa social, Aouta Labiso, directeur Christian Bambote Belé Nayo, Daniel Bumba. Le ministre, le gouverneur de la ville papa, de non, il y a qui n'est papa. Babi singo lukanga papa. Babi penda babi gouverneur lukanga makazi. Papa gouverneur. Babi gouverneur lukanga. Papa Bumba babi singa lukanga. Daniel Bumba papa babi message c'est comme linga. Babi lukanga gouverneur, j'arrive. Bientôt là si je suis à Kinshasa, je vais faire signe. Voter qui toka le courtois puis na peshombo y en a qui na makambo na libada parce que au monde ndi ba so flirt ba film soupe na ba tu ate balu ki na flirt apesi mu konga boaki les lo carrière na yo tout les lo ne okoma mimi boso aussi mi flirt ngo boaki la ngona ni zongela nandeni flirt wana on ba te belé ba na mariage no boki longa Jésus Christ de Nazareth oui no boki longa Nzambe na muto boki la tena sa mukilo. On est en a fait son époque. Tant de toi, tu vois, tu as une assez, tu qui est l'écolo, non? On peut s'en prendre Zambé. Tant que Zambé la touche à boire, notre père qui est aussi. Non, bon qu'il en prend Zambé. Le coup, il faut toujours ça à cap en Zambé. Bata mon kito le baka merci na o salélinga. Nzamba lola à pambola yo. Moni muta mon kilelo photo pesa. Ah, les lots sont à zaboué. Merci beaucoup na yo. Et Dieu créateur les tout puissants. Merci. Mozalisi. Ngai pisha. Na linga kozala mutu mabete mena mabe koleka bate belé kolanda sourire na ngate kolanda sourire na ngate na mabe koleka bate belé tu vas pesa ko chance te ba mesana kanote te ngab mena ko sala photo mesana te problème so sepela na ngate suto mesani pisha emsusu mutu so asali obo epwani to na beti ya mayo nga muta memanga na ye babato wana nyonso tu poto yaki matanga ba ya mayo so to yaka na matanga ba ya mayo to na circonstance ni to ngeto kutana ezaka na ba circonstance lem sumi balemi satu matanga feti
hein to moi réunion moko boye to ndeti ba député nde basangisa biso yo poza na moamba ngapi na moamba oui bon l'ingratitude est condamnable obanga tete peut-être un jour ba nous ingrat ba blo mo bon te non ça l'ingrat c'est pas nani te na vie on a tient comme moi tout te tam suka mi on a vraiment ingrat na tala te pisha ngai na lobaka bosolo nanga so ya muda salanga bulamu mo boye na obosa nango te na loba bulamu salanga to beta makambo ya carrière olobi mentor londe to mona batebele so naza lelo boye za pona mutu boye na lobaki on a sens ya vie sens ya mutu te ya on oloba ngai na vie nanga mutu na ko pesa merci mingi na esiko lelo na komeza suleka uka par zuzu na yepoto na musala bato ba dépenser ba 20 000 ba 30 000 msu bazwa visa te nga mimi na yepoto na futi ata lomea te suleka uka majem Congo na fondation Fleuve Congo basala biso cadeau moni basuleka uka wana ba bato obiso photo la to banzambe merci pesa y longue vie poso na lobi biloko mukile ba vanité lem tsaza ba vanité ne bele kuleka ngai o nga na lobi panza menzambe moni ba vanité azana ngo esika vanité ne moko ezangi bakisela yi ouais moni bato to loba ba mentor yi wana tracer le onzila o episha na kende na yi na kena o ya na okende su na o ya eza grâce à nani ya suleka uka par Dieu faut to loba bosembo mabe na biso ne to linga loba vérité te nga lokwa vérité za patience mu kende anja vérité les kinyos so vérité pesa bukabani te ya rappel mundu kité oui usa combien compte fait compte ba benga ba compte moni usa combien de faux comptes allez dire nga mimi faux compte na zana wote nga na compte na combien de faux comptes ngai na compte na ngai moko ya Facebook na compte TikTok na nga moko na page na nga moko na Instagram na nga moko makoma kombo no pena téléphone nangeza wana so gozo ngo mona pena mimika bo j'ai pas le temps na yeba no makambo internet te nga TikTok mutafungolela ngai nani afungolela nga TikTok so ke ina otanga komboni nani afungolela ngo alobi kutunga na fongolo TikTok na sima kombo ekiminga so yeno yebiso mutafungola mutu alakisa ngai kutu kocha video ko sala bwe mwana nga ya mimi yo chaka ba video te neni so che video épingla ka so ko épingler video et sala ndena maîtriser TikTok nande na komi na mo ba abonné na ngana mo ba ka mo ba emi ba j'aime na ngana na komi na mwana na la ta wana te pisha et ça ni bibi no ba comédien beaucoup mo finga na ba faux compte mais pisha so muta pisha omani mutu so ka kyo finga yo na faux compte ka bangio ngape na yelanga ngaso yena loba no pisha ngano bango te ouais non yelo visa bata ba faux compte wana ba lâche limbisanga mpe na terme ba lâche okoki ko affronter likambute omoni ke yo so ba moni ke yo muto ofinga muso esala bo finga mutu vérité loba na pisha boy en face la vérité blesse mais c'est la vérité omoni yango bat ba inela ya gabi point ya gabi amuta secrété ngata na lali pongi na koya otonga ya gabi mutepa ya gabi te ya gabi ko tango vérité Aisha okoko muto ayebisa kingai eza mimi bongo ya gabi azaka clair ça veut dire nana temps faux compte tenga nana temps na te balani nanga te balani na te le lula lobi komba ya gabi na mke ça dure en balle réelle entre ya gabi et na Léona Mamé Pela là yo pozo tala on a évité en pensant analyse kozani basalini ba ko soana kan internet aucune idée Nathalie Ngote ati ngasko na apprendre yo en tant qu'analyste ya gabi na Mamé Pela na nde na yebeli bango c'est que ba miser galerie c'est que ba miser galerie ba miser na bon galerie monti bango ba yebi bango bien bazongi pena bango mi balese ki ba miser galerie oyebi na ba kope za batebele ba kotsela ngombo to ça le lo boye ça la biso boyebi ouais to leki question sus pour batu ba oyo ka ba pasi boye c'est que ba miser galerie picha l'âge que je ça me permet plus de bêtises à journée qui non au bien 2025 non ça combien moi je suis né le 10 avril 1979 j'ai combien l'âge le bimi solo to je suis né le 10 avril 1979 maman château rouge to yanga identité nanga ki bana mo seki ko mo funga donc au pena bato balinga baye bana ba azinyo so ba pesa yo wana ba pesa nga azini ngana mukolo na bango carte na kutu d'artiste je suis né le 10 avril 1900
79. Bato nyonso balingaka o ba matisa miniature gas kazi okomona. Pisha tout ça kana te age bakosela mukolo makambo te mais nkoso ya makolo yeba ata na lobi na mona 90 ata na bina mona 2000 mais nkoso ya makolo mais nkoso oyo chevi bana zaire babeta mangwele koto biso yoyo biso twana ba capitaine biso twana ngo biso twana ba capitaine kindi kotoyo na kotoyo tindiu biso twana ngo voilà diesola na pisi London City papi zola notre yayo paya papi yaya lobate rigueur kaka la mutala yaya na rigueur na kokaya te yaya na kokaya te même kona yaya sepensele usingisie ya papi zola la fille meuf d'ici. Non, oui, moi je suis maman d'ici. Moi je suis pas meuf, moi je suis maman d'ici. Mais na tête on go abino yo ernioso barimer ernioso essaye de souni balobini oyebi ngana libanda mboka makambo Afrique na maîtriser te na oyo kango kapa bino ngana libanda en tout cas mambo Afrique na bela otango janvier ngo soki ba bengi ka appelle ndaku na tine de apa dieso la London City na kangai déjà connu na bona tine de apa dieso la London City beaucoup mina malade batie poison il se murmure ça circule aussi sur la toile Kéo, Batili, Silla, Poison. Ah bon? Oui, j'espère que vous qui n'a habité ce gros ensemble. Non, c'est faux et archi faux. Non, c'est faux et archi faux. C'est faux et archi faux. Toti kako créé là. Omeni batu misusu bopusa baliwa batute. Baliwa batu penza bosa ke fo bopusa ngote. Batu misusu bazana pona ko servi, batu misusu bazana makambo ebele. Neti kambo poison je réponds dans poser question tuninga. C'est faux et archi faux. Notre sola na même s'il y a même pas 2 ou 3 jours. Notre sola ne boni bien. Normal. Nga sola mamnanga. To solo li yanga e papa sini neti mukwana pe bapasanga ya CV bongo na soli na ya CV bongo yanga mikolo na ya CV bongo bozwa nyoso botikela na ya bongo na ye po mutu na mutu foza na mutu no to benga bongo mikolo banzeta malili nazu ngana zu ya CV ya Kinshasa na nga ya Kinshasa nazu ya na nga na Losambo na Kinshasa ya komba na nga yona nzeta malili na ya CV bongo honorable Fote Kitoka Patrick Epoyoki mutu na mutu fata na mutu ne ozana assurance ona assurance ya makambutu pisha mukile bebi nango foza ka ekenge ata yo pe na biso foza ka ekenge mutu nyonso aza mutu te surtout bisika mna banganda mna ya lisanu foza ekenge Kennedy Shigito papa ekenge ekenge felam JM Boda a Kobengisaka Bino déjà, Balobi Lobby déjà le 21 décembre. JM Boda production, les retours de roi à non, beta you arena. Ngai. Tu as appelé ça en communiqué. Pesa no. Non, pesa pe date. Non, beta you arena. Nazo beta you arena. Kanga date lelo. JM na pe maman. Pisha, no beta you arena. You arena. Dernier spectacle. Obi, no beta you arena. Et ana mutu moko lobaka mot d'ordre no beta you arena. 2025 kanga mutu na plateau ne l'autre datini. Grâce aujourd'hui toi un gros plan. Grâce quasi soit un gros plan no beta parce que c'est quoi beta qui? Adidas arena no beta Adidas. Mon Adidas arena no beta on. Kanga data lilo so na beta Adidas na yu arena ndeli lo bananga yaki yu arena no beta yu arena ouais moi na 2025 TSC la no beta yu arena TV da radio te non lo bangoti no beta yu arena grâce quasi batu baotala JMBO dans les retours du roi déjà ce sont samedi 21 décembre à partir de 22h retour ya roi et Kozala Bongo na oui aller des grandes pièces 91 Ravel donc j'ai un sans s'opposer hein donc il doit être 7 skoye JMBO d'ailleurs président 91 ah non mon a que posta qui on serré là tozala wana JMBO da tozala wana ça bien to yepé ba vacances tozala wana na ba fête ils ont ba festivité ngande le 25 OK nickel
Oh, comment la compte? Pour que nickel et mon angaye compte nickel. Vena bisopé Franck pour tout vite fait to passer kaka a bengisi biso na soirée buffet à volonté. Ya zawani en a besoin 60 riz et 1000 zola à besoin. Soirée buffet à volonté. Le 27 décembre. Le 27. Bon le mois le 25 Noël les até. Noël on est tombé dans la katikata parce que mais on va tout ba bendat. Week-end Franck Poutou, il est un partenaire na biso awa. Fire basket entre 25 couple 40 balles. Donc beaucoup de ah biso to ya na biso hein. Donc voilà chez Franck Poutou. Et puis pour en finir déjà, j'irai Senzeza F Guerrier, il n'est pas bien ici bino. Déjà, j'irai Senzeza F Guerrier, c'est 21. Tokutana Bongo na Villeneuve Saint-Georges. Villeneuve Saint-Georges, Henri Dubois, Colbert, donc 91, Villeneuve Saint-Georges, JM Boda. Hier, le 21, donc na Grève. Et puis, je reste déjà tiens moi au bêta Samarino DJ Samarino Abensenga Abensenga ni na mukolo ya il fit de ouf bat na famille bota ibomba na Villeneuve Saint-Georges ato sala bon on a je reste ça F Guerrier stomi akap fulek auta la biso Kennedy Chikito auze la biso déjà kuna na sika bien paradis secret papa paradis na yo qui annonce na bino bo descend bo ya kuna bo yaka ninga artesia Jonker voilà bata ba Brazzaville ya ba ndiko na bo yaka artesia Jonker to yaka kuna pas Chikito ba paradis fire basket code ya famille code ya de oyebi fire basket apo to la gi basket code ya na abotoli te amona na oui mutu so akata suki te azabon omona te akata suki te achamo penkinika likolo ye bato bon bato oui bato akode balingani bato basika sika papa maboye batazana mutu azana so moni mutu akanga ilumi bakoko pesa kode ya te ya zango kode ya famille mais azana ngo abotoli mutu ndeboneti des continents bitumbeza problème des continents bana kanga 6 mois la Kinshasa ok 6 mois des continents c'est là on ça route ensemble to petit bamboji wa bon séjour à Kinshasa héritier basket iPhone nango la kaki héritier basket lelo to sila na ngana mutu bala kaka te o ba mesana nanga te salon FMP ça on FM ah oui mère benga inga lobina ya babongisa nga moi longi moi nini mais mère mikolo na linge longi biologique so na lina zonga nde na ya bosa salanga na osa bibiela mino osa bibiela mino na zui da rendez-vous ils ont vu mbisa donc yo ka et ça nga pena boulu wana ça bien tout monde est ici là tout le monde est ici péchanga te na linga makamba ba tout est piche s'il te plaît ouais moi je parle pas des gens non. Pas ça, non, même pas. Moi, je parle pas des gens. Na linga ba problème na batute. Je sais comment respecter les gens na retou pe na linga ba respecter nga. Obeta li solo na nenga bien interprétation ba to ekemabe. S'il te plaît. Avec tout le respect que je te dois. L'homme de ma chérie. Ah baba ba sala qui est déjà. Ah oui ba sala qui mende simbité. Il y a un de simbité. Aigle va combiner la pêche ma beauté. Tolinga yo ma chérie. Vraiment papa allait. Yango monelo na lobby. Toto kokopesa baninga merci te na makambo sala pourquoi pour ba hypocrite ba lekebele. Et loko o Jérémie sala ki wana eze loko o félicite yebi. Nga surtout pour na papa allait. Et ça l'a bien makasi. Vie pas bimi ake musala na ye papa. D'accord moni ah non. Au mati comme ta avion ça artiste bien oui bien. Si. Surtout ba oyo ka zone de turbulence na secousse. Ndena linga secousse. Yo sandaga. Tenga zo da maîtrise. Vous maîtrise. Il y a force apesanteur. Nga voyage mbai na moi à l'époque à militaire. Moi mi tout ka ah ici les kastoleki. Na yuka ozolianga ma. Toleki kasi. Moi na faire ma soda. Toleki. Papa ba. Bolinga, oyo mukili bolinga vérité te point. Mais pesa kaka, pesa sopa matière baloba. Sopa. Ah, Montana Guinounou, là où repose la confiance de sa femme. Et le bien on pasteur dans la Josaphat Boukassa Moukouna. Ce que tu vois dans la voiture va souda. Au lieu de biscuit va souda. Ah, va se terminer. Ah, vous avez. Oui, bien ils sont gouvernement luxa. Vous allez bosser pour luxa. Grâce casse. Eh, t'as
baza na avion ya soda bakite ya te Karine Beka mabimi kaka oyebi bapebe babiskuit wana banini buki bomango mutu te merci Lunga, tu te souviens? Ma vie nanga ya mobola nazwi te la vanie osati ke vie ya bientôt vivre na biso ya en tout cas vie ta vie. Et le bilan tonton Marika bongo vit ta vie. Moi ce que vivre ka vie na yo. Ozalo ba problème ebele. Ozalo kwa mutalati dudun. Ozalo kwa mutalati dudun. Ayo kata lilité ou merci. Biso bataba manteau fier. Umuna ka ilambe mona. Mona na randam. Bonne na lati robe na kitoko boasi no cha manteau. En tout cas hiver yo kanga. Na boye. Hiver ko yo kanga. Yannick Mangema ton vie. Mais c'est disponible hein. Na ba maman nyoso balingi yango eza disponible na ION business aisha kokwaza wana oteka ba robe moko ya sekete. En tout cas ba taille nyoso kolinga to na S ya milai ya mikuse ya se ba taille standard eza même boubou. So da besoin parce que le boubou ndenga na lati boye eza disponible. Barobe d'antenne eza au motif tout olingi disponible chez AON Business. Le seul et l'unique, le véritable code Marita Mouchena Lata. Sans oublier maman Nathalie Fiki pour maman mukolana maman oh maman Nathalie Benga obinga na comprendre te ngaso ba maman ba benga eloko liboso ba pianga ka toli na comprendre phénomène ngote ya mimi zalaka kandengoza talaka maman Nathalie Fiki pour depuis libanda mboka libanda nenga zana abenga bisinga ya nana mbonga opiote mena ina peso toli reste comme tu es. Abi merci beaucoup maman Nathalie Fiki. Mama ni mama Aziza Riziki fondation na pesi ope bambote Yannick Mangema sécurité toujours et pourquoi pas Gigal Fiki Ponzembo kitoko pomba nias ba yembele des pliques na fabrication. Ah d'accord. Pomba nias mutuno yo. Non benga na rama so couleur au sol na pomba. So na bina benga ero yo lobo boy. Bon biso beto na bato bato bazana ba mpenda basili to mo penda muta benga zo peso conseil o peso penda conseil ya kitoko lobi ya mimi zalaka ndengo zalaka ezate ke na flatter o soki pona nini non zalaka ndengo zalaka garder ka ba position ba bande no tout o moni respect ezaka réciproque soko lingi ba respecter pour respecter ti o moni ba ambassadeur Alain Enoy yaza penda ambassadeur Alain Enoy yaza na Canada wana apusana pembe na ba fille de ouf boye eza pona amona kete mono penza na ba norme na makambo pisha to kata makambo ebele dikola kozanga koyoka soto banda koyoka mais lelo ma yango moni ngai muto nyoso obixanga no lingo perdre été lelo beti di solo ke Jérémie memi batu Turquie iza makambo lobelati mais moye muto aloba o so muto lobela ngo komi o mandia te mutu so lobela ngo komi o mandia azo mandia te po ba mais ok eza na batu misusu so ba sakelo ko monter au capi hein. Au capi boujarate et ana batu misusu faut ba pesa rapena nzambe merci tongo midi pourquoi batu batiela mundelu na vi penda baba buki mundelu ana olongo capi moni ne tovana na ba Aïda Gladys wana Capilas Aïda ngana respecta kata keleki na retourner Aïda moi ne pas nanga Aïda so na beti machine ko za peuple age mona Patricia nanga mais ya mi kolisa avant $1 tala na muta muta mi benga déjà $1 ata penda mwana ye penda tiki a koti penda ba classe abandi pe ko tanga mais on betele kana otiko tanga aboyi to vana na ba président la dit sobe ba vie de loin bongo ba yana ba vana biso pour toi ba respect si nous sommes des mal éduqués ba vana biso te pour na keno na groupe président la dit sobe batu misu bazana groupe na ba mikolo plus kenga ba misu penga na ba mikolo na bango mais ba respecter en tant que président boni na nga ka pona moi poto apeka te na koka polette te nga polette na koka te egay na koka egay te ya kaka boy egay zamboka na ngate muko na osala mukolo na kita kanga data lelo pisha na saki no mo Louis Vuitton na koka te pisha na linga ko leze mutu te nga linga nde batu ba leze na pisha nzambe mutapesi ngango à travers sule kauka ye moko mutu asalelinga azana lolendo na te boni na ngaka mutu babeti kanya na sa no lolendo ya nini pisha sona leze siko mukili après na zuni na perdre na ka bokonza likolo pona biloko mukili vanité ne faut ezala vanité important il faut ezala yango yo
Soulever point. Vanité faut ça là. Pour sans vanité, so moni muto ba van biloko nyonso ekoti kala na mokete zala nango. Wa banzembo akala. Banzembo lelo ngolu. Lo sambo ya iminite opesi biano ya pakeo. Na ebate poadidie osalinga ngolue. Nge wana konse kukela bia kansanga na nzembo. Ngolue. Yesu la tisinga. Yesu ayembi singa nzembo asika. Pisha to se émission na Paris. Na Paris go. Tour Eiffel pembeni, toi na hiver. Oh, fêtera Noël là. Ngolu calcule ya Nzambe, laissez le temps au temps. Soki muninga zui, lobana Nzambe merci. Pambola eli susu. Lobi pe mukolo ya yo tango ya, moye batu ba yima, ezate. Voilà, Kabose Boulembi l'artiste abimi. Eh, ya Kabose sala kaka. Ya kutumba robia. Ala nga. Oye ba se ko na wengene penge mke babenga vie positif. Eh, soit via bimisa mo ntembo ne pomo. Voici sur ça monter. Et kanga ba pomo. Ba tunyo ba seka isiko ba vanda. Tala. Oye bi ma solo ambote bimi. Fena zana saki nanga. Pisha Gaskazi basa makambo lingaka. Pisha, ngala fia millier. Ngaso na biso. Oni mate. Na yeda vina koka. Ngabi mambies na koka. Mais ba no ba lobela mo ba lobela mama musique on deti ba yebe on te. Okamone na bete. On a bien fouillé ba musique. Wana biso tikoyo wengeza ki ba petite à 100 kalba na ba rouge à lèvres. Ngala yeba ba Karim Mokonzi ba Gloria Olangi banani ba nene ya kelekelo banani susu ya chou banani baleke bamura banani batebele wenge ngana yeba batebele wenge wana toke bati de ngange belize ngange tututula Claudine Kino ebi masolo mama Claudine Kino nga adopter nga mama nga adopter nga yewana mama Claudine Kino ngai wenge to ya penda wenge wana la zamba pla ya penda mercredi vous sentir mercredi jeudi vendredi mercredi za coulisses répétons ka bana wengende bakota ba infiltrer bakota te vendredi concept so vanda na ti de ngangi na porte stoté ka billet na la zamba tala niveau siko via silika so kabosa sala nini siko via silika benga kabose positif via longwe mouvement que ça mouvement sans toi voici ça monter et kanga nako moka mobimba téléphone viens na bomenga na moyen na TikTok on senga ba cadeau donner des cadeaux papa nickel voilà bimisi nze monaya sika na kombo ya Julia ezadi sur YouTube oyoki national un niveau yembi a osala pe promotion ya vena evangantama le phénomène ngama makanda o ranson o apesi biso maman na date na février après Saint-Valentin double Saint-Valentin Saint-Valentin dans les 14 il y a commission D les 14 dans les 15 les 15 Paris Grand Arena. Ah non, ça n'a qu'une déjà. Moi je serais déjà à Kinshasa. On a problème t'es. T'es gars on a problème à mon côté. Pas du tout. Président d'homme na l'île à Botara ba sombelo. Normalement so bien non ya. Président d'homme na l'île. Papa manifeste. Wenge nga yo na sana vanda. Solo li wenge. Bana wenge. Dia so la London City wenge. Mais makambweza. Wenge Paris 20e. Yo tembe. Voilà, Tokuta na bongo le 15 février 2025 avec Weranson et Wenge Musica. Na ba geno ya sika. Bano ya sika via pe bon chance. Na kuna bien fonctionner. Wenge mubimbeza na ngwa. Faire le bifa beta na ba banana. Ninga laksa biso ba seleo. Bah ça fait plaisir pardon. Ba Jamaïca ningo laksa biso ba nouveau écrit ba Dinara ministre d'ambiance ba osaba Dinara mutunanga Dinara mutunanga ministre d'ambiance moi Dinara so na concert wana na olemba Dinara mutunanga we Dinara mutunanga ya makasi ngape na wenge batunanga zaki penda ba Dinara ngape na wenge mutunanga Dinara miel de son wata Papouche go galapurga biso sko do heba wata po be wata penda makambo bon wana kala mais lelo yo ebika ça tire pendant de bonaye et ono gana kuna fabrication de na matete bana ngwa matetara
Oh, non, papa na biso mta obeti set. Honorable na biso diabanza mwana nene. Azobeta nani? Non, diabanza pona matete. Azobeta nani pour héritier obeta les deux fois. Oh, mais yene mtata makambo wana. Ils ont séparé, ils ont combien moko obeta te moko beta mais ça mambo babeta ka matete bono tutu ba matete wata pa sumba na matete fape matete babeta ka matete ouais babeta ka matete wata présenta na matete eza mambo babeta ka eza le dena nini c'est mobiki sikata makambo yo za matete deka matete kata ah que vive la musique congolaise mais nga obeta nini Adidas Arena oui. Non beta. Beta. Non, c'est la date. Au moins ngai non beta penda Adidas Arena wana. Adidas Arena. Ba invité na ba ozala, ba invité surprise ba ozanga te ba ozala. Na bossa na ba ambassadeur te ba ozala mais moto gashi nga moko. Moto gashi moko. Sponsor na nga officiel Eza vient nga Bruno Lubika Mbongo ya propre en collaboration avec ambassadeur Alain Eno ba sponsor baza DG Belendeti agence immobilière ya sûr ya Kafu Mama Deborah Kaya soko za États-Unis wana olingo lalo passer ba séjour no bien ya louer saka ba villa ba appartement makambutu Mama Deborah Kaya agence immobilière soki po lingo somba lupangu ye mais c'est Google a validé po ba escroc na makamba ko teka ba mapangu ko louer sa ba appartement ba villa ba ebele mais na États-Unis on a soko lingo là la pena na ba confort ya bien o lingi makamuno c'est la OK ni par ailleurs agence immobilière eza moko na États-Unis agence immobilière ya Mama Deborah Kaya numéro eza soki compliqué o betika na Google wana au mon agence na biso e ko bimisolo makambu tout sponsor na nga ya mibale wana troisième sponsor na nga ezali Mama Biz Mondele ba mama présidente union soit force tranquille Mama Anne-Marie Bonga la maman de Divine Bonga Château Rouge Mobimba 2025 nazo cha date you arena Adidas Arena no betango modèle de cas pesa mi no beta Adidas Arena d'avance déjà ba booker salle oh je te jure tu allais concert à Monstre d'amour na zana di kambuté au moins l'essentiel na betiango ata boya deux personnes mais na beti na palmarès na ba otala nombre na bino boyelité ba otala rake a betaka. Ben voilà, hein. Félicitations à Monstre d'amour, bana matétignon, so et puis ba mourir la bonne musique au bazari présent, au pe ba lingaki, ba nous de gona bango congolais talika bango, après lobi boleka au musique na biso ekita, au musique na biso boy. So mon ingati date que de to soutenir to tombola qui tire. Ya motika de lo ba 2025 na komika na système okata. So moni na obwa côté c'est na katio. Okati. Yo comme le kwanzembo yemba maki. Nzembone ebo manga nzembongo nana de kafufu 2025 yangwana jigal figu po 2025 so mona boki papa paradis c'est que papa paradis aza correct na Serge Bola correct na Chimène Makoso correct. Oh Fifi Bolili Minouche correct. Ces listes il faut changer 2025. So comme net même na répertoire. Na boza na bine belete bo produit eloté en tout cas à la pompon. À la balle. Patrick Massine. So yogi gara oh pas na kati c'est que 2025 idéologie za bongo. Beauté image. Demba fashion ba préparer déjà mon bangé na soirée avec Baudouin Zola Oyo. Génération sans complexe Mobimba Barolanda Bisso donc voilà laissez-moi vous dire la date et Gozala récompense diaspora 2028 et de récompense diaspora allez dire le 28 il y a Boss Demba fashion meilleure influenceuse et Gozala batuni on se bat premier bateau ebélé génération sans complexe Batia qui partit petite nanga moko la katangaise paza batunion so baza ba fiche muso ebimi na retard ba botia ba fiche te ba botia ba fiche ya batunion so oni zaika ba fiche promotionnelle oyo bima eza le 28 décembre comme si qui s'injo influenceuse Batouba au freelancer média bâti par rapport à son média porte-parole voilà non a mérité yanjo a mérité place si mon quoi c'est là qui n'a mon aga posta qui en la nuit de la récompense déjà le 28 décembre 2024 à partir de 20h et ko sala mabongo na 16 rue na Paris na Paris na Sarcelles 16 rue
Ah, on a biso moyen biso tous les dates pour biso les 28 on sont en Sungi tous en Allemagne na Berlin. Na Berlin. Tu rappelles nani na biso karaoke kuna billets zoté comme déjà à 15 € au capi de la mode. OK. Demba fashion de boss donc maison B toujours opérationnel batoalinga ambiance baya wana la maison B donc tokutanaka wana Paul Momba papa social voilà to koma na biso to kenda to nana mais ndi bovanda ka bino ndi balobaka ibrato yale na pesi mbote mvuzi loba ba sangsara tabana ponduti e komela pe na ndenge bosala ka misala na bino otombe pe moi amoureuse ya moi ndeko moko frère moko na de quoi linganga te yo moko pe total tamsu miso gabana ndeza kilala ilemba to miso ndeko moko pe yo ça me ça picha pas de step comme là je n'ai pas le temps de la haine, je suis concentré sur ma vie. C'est normal. Bon, so bolingo yeza na normal hein. Ils ont des abino ça apprendre ou à laisser c'est tout hein. Lito et chama na partout l'église goûte des autres chama na morgue goûte boké ba bolingana. Ata yo mo. Boska ba comédie ba zato lingana na biso mais c'est apprendre yo mo ndimi ou bien boyi ba kanga mutute. Mais déjà na musala pesa rapasi. Ouais. Oyoki balingi mutu tu n'as tout ni kaka na musala yo moni on m'a bien non igebi na filé mutu nanga taga dangeta abese ba mbote na robino mundibu elle ya pembe ah yo longwa ta face mais c'est un million de vies musique oui musique est comme goût hein t'es musique est comme goût voilà bye linga ka 2025 en to kota mondeni bon bye linga rangai bye à Kinshasa vous allez vraiment me manquer moi momentalement pour nazananu awa vraiment nazananu oui nazananu obwagite et bon son abwageza mabena oboka na visa nani mukolo visa moko réclamer te boy mutu mukiliso réclamer yangani nazana penda momentalement bayanga nyonso bolinganga na bolinganga te. En tout cas, joyeux Noël Nabino, bonne année 2025. Nzambalola bayanga tokutana lisusu encore na 2025. Na osepela lisusu soto mona na 2025. Bolinganga te mon pepe yango balabala yango eza nango ya Nzambe yemo muta renouveler ka bonté na moto nyonso tu ya lingi. Tokutana kaka mais en tout cas nga nazana nu awa na yebike kin boko monkenga ba film ebele ko monkenga ba producteur nanga na yebike nazana nu makamususu boye bana sima. En tout cas joyeux Noël déjà na ba inyo bolinganga fifi bolili minusha et pourquoi pas maman Nela Yonga motema papa Nisembula atwa maman Bizmondela et maman Mour la présidente des forces tranquilles et pourquoi pas Aya Bruno Lubi Kambongo ya propre nde mbongo ya pisha cheo défi pour na voiture na longwa ko mataka na mituka batu ya tout ça dans le Moussa Toko monsieur le préfet bon séjour on a Kinshasa et pourquoi pas ma fille toujours félicitations na yo Patricia Kabongo Fortina Kabengele Kabongo félicitations na bino licencié nanga et bonne année na famille nanga Mobimba Kabongo je vous aime beaucoup joyeux Noël à ma famille pourquoi pas à mon fils chéri mon combat. Je suis Kabongo et pourquoi pas Atiché Kabongo et toute la famille Kabongo. Je vous aime vraiment beaucoup. Nabafanyo Sobalinganga, Divine Bonga. À toi Divine Bonga, fils à RDC, Lorette la compresseur. Il y a fiston coloqué. Pourquoi pas l'homme du moment. Na kota live te mukala na koti ta na moni ete na bimi nanga ta na moni ete pourquoi pas joyeux Noël na yo mon papou sous les Kaokapa Zuzu mon papa plein de bonnes choses à toi que le bon Dieu te garde ongana kolo bakanzamba lola abakselo mikole bele na samukili oyo o continue toujours ko sala bolamu po bolamu na yo
Nzambe muta ofuta ou muta mukilité. Boleki tellement ébélé, Chimène Makosso, je t'aime beaucoup. Pourquoi pas grâce? Naïbi ke kazi azo jouanga ba gros plat magique. Bola mwe pour la rater, no balango honorable Sokoulé Victor Bosokou. Bola mwe pour la rater. Bola mwe pour la rater. Biso soto sisi awa toko ekolia basel biso mwa elubu ya kitoko balobi mabena biso nde tondimaka epoka batute soto comprendre que époque eza ya mutu boye biso nyonso tout ondima yango et osala bien. Joyeux Noël à toi tonton Marika Bongo, joyeux Noël à papa Serge Mwembo, papa Alain Mabana, na bino nyonso baibolinganga na baibolinganga te joyeux Noël na bino à Cardozo mille esprits, joyeux Noël na yo à Jérémy Chabani l'homme de ma chérie et puis joyeux Noël na bossa nani. Joyeux Noël na bossa nani. Rappelez-moi quoi pisha. Francis Yapé. Kukel Ukeli, Ronsia Kukel, Aïda Chou, bango dena bandai bango. Na yo nani suna bosani, a maman chérie Subila Kabongo, a papa Nakle Kabongo, a Tichi Kabongo mon yaya pasteur et sans oublier mon pasteur, mon père spirituel. Josaphat Boukasamukuna, joyeux Noël, non, bonne année na yo, a maman Arlette Ngoma, maman chérie, maman Alexandre Ndeni, à Roussambila de minuit à 2h, à 3h, à 5h, banwana. Et pas oublier to bosana papa Chikito te. Chikito papa paradis diri Kolia Kitoko, Komela Kitoko, na comme la ville wana, et pas papa paradis Chikito, tozala wana. Papa ya Wenzi. Na bossa nani? Obosani Susunani. Et à ma coiffeuse de Lix Beninde qui coiffure. Mon toit coiffeur depuis Kinshasa. Et pourquoi pas toi na bossa nani? Non, on dit on bossa na bato hein. Vous comprenez? Oh, Diana Pesa Gina Mianda de mon cœur. Bolili déjà hein? Bolili peut déjà. Na bossa nani? Malili ba comprendre Malili a poté. Voilà Malili. Même ko so bal pango vana ba locataire. To mo ko vana lu pango no na tonga. Vana na bango. Na bossa nani? Joyeux Noël nanani? Oh là là. Et boki minga bwendeni. Na bida joyeux Noël na tonton Marika Bongo hein? Au pesa qui déjà. Déjà hein? OK. Ah, na bossa nani? Oh. Na limito si ça quoi? Eh lobaka sto si ça. Maman Lopango. Na bossa ni nani? Ah là là. Écoutez ce que maman Lopango fait de ouf. Bon, ça a problème ba locataire. Locataire. Bien, mais tu vas tout monde. Oui, moi je suis en côté noir, c'est là où il a pris son côté ma bang. Na bang na moni na ngai pena. Soit Alexis pena 5 € bon. Oui, ngana femme d'ici. Ouais. Na vigo pesa. Vous obé tangu mate. Et Bali mu ici passe na vigo. Et abi passe na vigo ko. Et boli musa onte ko ya onde na zongela. Baibinga passe na vigo. C'est Robeta Nguma. Il va commis penako. Ngane na boye na zonga na RRA. Zonga RRA. Tu na komi na kita Châtelet na changé. Na ju Poissy. Vous savez correspondant. Yes. Bah yo so Poissy, bah c'est ya bino et donc on kutane na gare. Banga la bino était on est en métier na e musala na e ba mon. Ah joyeux Noël à Mimi Kabe on a ba productrice nanga bango bato batuna ba filme ba benganga. Ah joyeux Noël à Koé Michel. Mwana bata mama Linga. Joyeux Noël. Oh joyeux Noël à Fanny Massoudi, joyeux Noël. Oh là là, joyeux Noël. Joyeux Noël. Noël angwe. Il y a mercredi hein. Noël ba tout nyonso. Bo batali biso joyeux Noël. Ba joyeux Noël na ba moto a musique à galerie hein. Ba joyeux Noël na ba nyonso batali biso, ba joyeux Noël bisika bozali, ba bonne année na bino. Non en fait au sale le au moins réveillon à les 31 na plateau Papicha pour nous souhaiter bino. Ils allaient en direct aux ala les 31 réveillon na biso aux ala. Après tout ça ba photo na Champs-Élysées. En tout cas joyeux Noël na monde mobimba entier au botal arabiso partout bisika bolanda arabiso. Ba joyeux Noël na bino ba bonne année na bino en tout cas bo s'abonner vraiment massivement na Image Pro TV. Image Pro TV. Bango batika arabiso te banda toya tozala kana bango. Tozong sabu bango bazang sarate koleksa biloko na biso en tout cas merci beaucoup à Faya Basket à Botoli Guy Basket Kodia bon
ça reste à vérifier. Je suis exact. Bah, ça moto, c'est la pamba. Faya kanga kilongi. Bon. En tout cas, moi, je vous aime beaucoup. À la prochaine occasion. Voilà, merci beaucoup à Joël Noël Nabino Nyon sur ma partenaire. Merci na Odilon Mampouya. T'as la Joël Noël et Joël Noël. Ah, Joël Noël et Joël Noël on te bosse nene. Bella Dinganga la patrona. Ah là là. Tu bosses nene pourquoi? Vous avez pas problème na camarade nanga? Litutu.com te litutu.com te nengana kene na bosa litutu biso to benga go place to za yo boya ki uyat to tinde yo localisation c'est biso fia litutu minene bosa no ga minene. Joyeux Noël à toi Bella Dinganga la patrona na famille Dinganga Mobimba, je vous aime beaucoup. Un gros bisou na bino, à la prochaine. Merci. Joyeux Noël na ba abonné ni entre Image Pro TV. Joyeux Noël na ba Badinga Pishan Kimu. Joyeux Noël na Grace Kazi. Joyeux Noël na le seul unique le véritable code ya Willy Moucheni. Joyeux anniversaire na Landry Bissidi. Joyeux Noël na la Pulga Lionel Bossete. Joyeux Noël à mon ami et frère merci moi na Peshuba. Joyeux Noël na Paul Mwamba papa social na Paul Fikipo na Gigal Fikipo. Joyeux Noël na Bino Nyonso. Joyeux Noël na Chika Lukau. Joyeux Noël na Baïnyonso Balinga Kapishan Kimu. Joyeux Noël na BBC Yazara na biso atika rabiso te. Babilo bo repesa rabakata raté. Joyeux Noël na e. Na ba manto na e nyonso, na bozwi na e, na ba vanité na e, na ba kitambala na e. Joyeux Noël kaka. Voilà, Pichenki mon abino soldat, merci na bapel, basi gestion na bino, ba remarque ça la biso bien. Joyeux Noël na Mamina Kaloume. Joyeux Noël na yo, joyeux Noël na Trésor Lumière, allez je dirais joyeux Noël na PDG Majeko. Joyeux Noël. Edi Yeli, papa social, Molangi, directeur Christian, joyeux Noël, na bana nyonso ngiringiri, bana nyonso ya Kasa Vubu. Et puis joyeux anniversaire na Kevin Pomba. Aujourd'hui c'est ton jour. Une année de plus, ça s'est fait, profitez bien. To melanga na nenga wa Pomba, to zalawana na base gare du Nord. La base gare du Nord, les lopes bino bosombe la biso. Tomé la prise anniversaire la bino. Allez, je vous dis bye, to kutani bongo na Mbalasima. Ciao.